ngai na yeli yo Ken Piana. Ken Piana wera za master na yote. Ken Piana wera za master na yote. Eri yangoyo. Okotina mère na bino senga pardon, okotina bana na osi tu baza mikie. Botala bana bino te to boloba mama na TV. Ala lite ya kanda. Yo. Ken Piana. Bozonga nchiki. Ericha sisi na matete ya. Tozo benda deep kala mingi te na siège wana na avenue Victoire wana ko inda mabe to ko sepela avec ba champagne. Molingi ko to bandoloba. Lite ya kanda. Pasteur de la foi. La personne mote beloza la raison bengana lité ya kanda. Il est impoli. Comment il peut manquer à son respect? Après yo ba melisa nga whisky. Na melisa ko whisky. Wenge za monde entier. Mwana lité ya kanda mwana ba bengi yo ba menacer okutuka na téléphone palpite fuka mi osengi pardon. Yo saka na wenge o wapi? Wenge kabola ba famille. Ken Piana tika biloko osala tala bana na yo avant sala makamala tala bano. Ozi photo bano na mwasi no otali. Avant finga wera, avant finga jibe. Quand la dossier à combien? $20 na parquet. Wera soko fundi ete ngam na funda ye. Ngam na funda yorobo, to bani na yorobo après to kena Ken Piana. Ken Piana ayambilité ya kanda polité ya kanda critiquer yo. Elisa côté ba mise belé lelo à part classe, côté ba cours le ba français, ya ko s'exprimer bien. Na ba ya na ye. Papa na bangwa l'équipe papa banani na valeur. Wenge za bandal, wenge ba bima pa mutute. Bino bo bima ba fula bino bo bima na ba monta batu. Ba papa na bino bo kumisana. Toke na sko bongo. Wetala, lelo na kotanga liste ba musicien ba zonga nchiki. Parce que ba diplôme na bino na mona ngote. Bili te akanda obi ko kamsangai. Yo zo lo baké eza mvutsuma na kenaki pa batu moko ya mabe etali biso te sko benga l'héritier ya aya osani. Yo fingi wera so na po benga héritier pardon papa yo kaka yo. Lité ya kanda ya kana zo kitso vandao. Pour le rebe na yelio. Siko après héritier so ka su diplôme. Ngai moko na banda na zongi nchik, Ken Piana zongi nchik, lité ya kanda to zongi classe. Après na ba musicien, agence de voyage. So aux États-Unis faut zonga nchik. Tembe na koka mwana komina tembe kama tibiso na komina tembe na koka mwa popolipo émission tour de contrôle et bandidi benda na poussa na mwana s'abonner na chaîne oyo pozwa makambu ya toto ya Tembe TV et puis ya Malula Muzinga télévision devoir ezaka to ebisi bango 1000 anges 1000 démons et ont se comporter très bien zo beta na baflo yo héritier watana ba pesi tous les musiciens à l'exception de Mututé azonga nchiki di tala lelo na kotanga liste ba musiciens bazonga nchiki parce que ba diplôme na bino na mona ngote. Est-ce que yo zo diplôme Android ozo diplôme sur internet mwana mai ko buka na te héritier watana ba corriger bino tout boko zonga nchiki pour après musique vie mususu ezali to boy après musique comme to sangisele mbongo abeli alinga kufa boko zape musicien pour comme député soko nchikaki soko tobolaki soko tangaki nchiki alors nchiki est important héritier watana ba zongi si ba musicien nyoso nchiki 1000 anges 1000 démons ezo beta ezo gagner tous les musiciens tout ya mboko longola ba vie. Parce que ba vie basi ba sala wera sona sala jiba sala Kofiolo Mida sala Redi Amisa sala championnat siko ya bino tout obotikali héritier azo mené bino azo gagné bino. L'orchestre le plus stable du Congo c'est la Team Wata. Les fans les plus nobles du Congo c'est les Spiritas. Ba fan héritier watana betoto ya Tembe muluma wa mpolondo wa mankanda. Les autres Robert masolo eza mingi te lelo masolo eza kaka ya batu musu ba comprendre te na internet ba parvenir bano to moni ba na musalo yo faut to recadrer bango lelo tala lité ya kanda ya kana zwa kitso vanda pour lelo ba na yelio petit auto ya mbikala mingi te na ba faire parce que quand moi j'ai commencé la télé ezaki na époque nini époque ya cassette ya munene ya Itachi wana bazo batelo ko bimate ko bunga di ozaki mwana muke lité ya kanda zwa kiti vandao ale Ken Piana
Amasa na maison qui tivanda. Lelo nazo corriger bino. Parce que bon moni wera na jibe ba masa na bino. O bingo sakana bango. Wenge za monde entier. Omone lité akana mone ba bengi yo ba menacer okutuka na téléphone palpite ofuka mi osengi pardon. Yo sakana wenge o wapi? Wenge kabola ba famille. Batu na ba entreprise. DG mutu ya wenge, secrétaire mutu ya wenge maison me ya BCBG. Est-ce que lelo yo ba fan na bino bobenga soki banani yo? Bazala na Facebook na en esprit boye to mona na bango te physique. Bino osaka na wenge. Soko toucher wenge o toucher héritier Watanabe. Ata bobengi yo aza mawelisa malanda soki ndenge nini azo gagner bino. Na ebisi bino na mystique a fourmi. Na kotia micro yo tige o na Chicago. Na ebisi bino. Na Chicago en États-Unis wana. Et puis aux héritiers mais minga des journalistes akei na frère na ye. Porte bolingi sikoto bandoloba. Lité ya kanda. Pasteur de la foi. Na personne mote belo za la réseau bengana lité ya kanda. Il est impoli. Comment il peut manquer son respect? Après yo ba melisa nga whisky. Na melisa ko whisky. Le pe na ye libino. Na melisa whisky lité ya kanda. Yebisa kana melaka on na bar nini. On melaka ngo awa na boucle création. Pas maman Blandine Basel bio. On melaka ngo wapi na cheta. Whisky on melaka ngo wapi. O manquer son respect. O moni batu ba tinda bino. Boko beta mabosengi ba pardon bino moko wengeze le rosaka na ngoti. So yi boza côté ya. Bino bokanisa so za kota fali. Fo finga kota wera. Boya ba maile te. Ngato na yaka na finga so na lo bel héritier na finga mututé. Na kenaka na ba prince tangible. O ezaki héritier lelo, orchestre le plus stable. O ezaki héritier lelo, maman mo boso za la mwana yemba ya koti la timu wata. Babwa kele fufu. Po ba bika zui diplôme. Orchestre o présence à raquette oté. Présence à mon unité di le rôle agence de voyage. Sera muninga na su succès bien filé ba yina e poani. Pour avoir succès. Tala lelo na ba danger puis na zo mona de camion makale zoya. Mais na ko gagner bino po na zo finga mutu te na zo ba vérité. Héritier Watanabe ne makamo watalie bango di. Watalie bango kisinjora. To tinda yo to lo bango ko silisango. Et puis, on a touché moi, qui est papa na biso, à l'équipe papa na bango. Yo, qu'on fait l'homme d'asa papa na. To qu'on fait l'homme d'asa lingo qu'on les héritier Watanabe. Héritier Watanabe na maison mère. Papa chéri, c'est héritier, on a leader petit, on a leader. Lelo pas un leader. Ba mise bela jibe pe na ba longwa pona nini. Jiba monara déjà, on a prophète papa chéri. A prophétiser quand on a dit héritier, on a leader, on a leader. Les lois ont gagné bino instantané. Championnat ya lina foot yango na za premier. Boy bisanga na za premier na lina foot lelo. Toza na balle championnat lina foot mazemba bimi premier vite à deuxième. Sur na musique na za premier na minito. Écart il y a 10 points. Écart à 10 points. Album ya uto bima récemment ah héritier melengo dundiango. Il y a ba grand artiste mboko na tanga komote. Si vous avez héritier sala nini bozo finga pona nini po ba bike comme mo bwe école mo relati na otika bino te na royela bino wana lité ya kanda vana nono obike yo na royela na masina na quartier 3 bana masina na quartier 3 na la tele misatiji wana il faut bo démarrer bo sengi salité ya kanda pardon na sengi pardon te wera sona muninga neta wera aboti bana boti ba kokolo kisi njoko asolo bawana papa na biso leki papa na bango nani waza na bana koleka wera son bina file aza kutu koko ya wera mais azo beta bino na championnat abeta bino na championnat Robino Mundibu abeta bino na epefkina bakokololo bakoko gogan mutula tembe wata muluma wa mpolo ndo wa makanda kwetu kwa katu jimini masi wa mumenu ayeso lo lingi to kena ngobongoko yo so tala ngolo bolobi chiluba yesu kuto chaki ndeko na ina na magamala
Marende kona tekai. Mazarande kona frère na famille. Yesu kutu acha frère na famille. Bosco nga isoko lobi na nga oza muluba yango zo kumisa héritier. Je m'en fous. Je m'en fous. Mais héritier watana beza aza pona bikolo nyonso. Voilà, yora siko. Kisinjoa. Yako vanda pe kote mona lité ya kanda. Lité ya kanda oleki na émission ya Ken Piana. Ken Piana. Osa wapi? Ovanda ki déjà. Ken Piana obi ko fingi sarabiso fort. Ozwa occasion ko sala be émission na ba wera na ba kofi ngana na yamba mise moko te mais botu na komo na poto. Beta komo na Google Jerry Kobetox. O mane mundela ko sanzanga. J'ai fait ma vie na futa ndaku na zaka tchebiso ti lelo te na boko la bana na boko la famille na yamba wera soni te problème so bomona aso luka interview na wera soni na JB na yamba bango te na misika fourmi na vanda pembe na Zakari baba so te na leki ken pena na idéologie et puis je sais bien et puis je parle je pèse mes mots bino bozo ba chance mo bo pembe na vanda pembe na Zakari bo fingi sa Zakari baba sui OK entelo moi na hypen pédagogue Ken Piana ozo chance yaya miko sangisa biso na bino mais boza mayele te na ba musalo yo ça fait déjà 2 fois beaucoup sangana na ndako awera son na vandi wera son omoni pas tu refininga atindaka mère na mama senga pardon. Il faut qu'il y ait une personne qui mère na pardon. Soka kufa mama kulutu aya. Il faut okangisa Ken Piana. Omoni ni kama mama bakongole lelo outrage. Outrage, otala muntu oyo zo finga na TVT. Ken Piana vanisi jeune mo babenga soki yorobo. Musique beta na yebite. Bombo est-ce que musique yorobo? Est-ce que nzembo yorobo na mboko yebiango? Mais akoma ko leka be monsieur Belé afinga wera. Pona nini po zakana fali nga na tanga kombo parce que bo fingi sa fali fala artiste na biso le lo sa musala malamu mais il est mal entouré par des mauvais esprits ya bino donc yo Ken Piana vanisi yorobo na plateau alo ba ke wera escoka ye $50,000 ko fonga la dossier à combien $20 na parquet wera soko fundi ete ngam na funda ye ngam na kufunda yorobo to banina yorobo après to kena Ken Piana ayambilité ya kanda polité ya kanda critiquer yo papa na bango l'équipe papa banani na valeur wenge za bandal wenge ba bima pa mutute bino bo bima ba fula bino bo bima na ba mota batu ba papa na bino bo kumisana to kena ngosko bongo wenge ba bima na bandal preuve ane bomona ki na concert à stade bana bandal baye balbi bakolo wenge bango baye basoda batikeli bango nzela bakolo wenge bandal yo zaka kadogo retraité soki babena wana baza kima kimbila déserteur ozaka mbila oye na kati osimi micro okomona on dirait ki journaliste eza kimbila te ki journaliste eza kimbila te so ozaki soda zonga na mosala ki soda apesi basoda nyonso mbote mapinga na biso RDC Ken Piana omoni ngana yo to solaka bien mais ngana yeli yo Ken Piana ngai na yeli yo Ken Piana wera za masa na yote Ken Piana wera za masa na yote eri yangoyo okotina mère na bino senga pardon okotina bana na osi tu baza mikie botala bana na bino te to boloba mabongo na TV. Donc yo vanisi pena lité ya kanda et puis lité ya kanda obi ko kam sangai yo zolo baké eza mvutsuma na kenaki pa batu moko ya mabe etali biso te ko benga héritier ya ayo sani yo fingi wera so na po benga héritier pardon papa yo kaka yo wa fuluka chiba ucheba uvu utini mupongo mulkola ulowa di mishi bipatuka luka batu ba interpréter le yango lelo no kenda bino ka bungu bokeba na wenge. J'espère que l'été à Kanda tika kokosa batu ke ba menacer yo parce que biso beto lingate ba menacer ba boma ba beta ote ba menacer ote omoni na ba commentaire parmi ba commentaire nous surtout batu ya monde entier ba diaspora ba komi ba bi meken yo l'été à Kanda ça problème nini
est-ce que wera mtati na ba refoule oya obandolela biso nazangi lisusu na moko est-ce que eza wera est-ce que eza wera osambria moko keloko bimaso yi Uganda okeloko bimaso yi Uganda obwaka papier mundele balinga makamba obwaka papier lelo te so obwaki papier mundele kaka ndenge technique de se développer boy bako détecter yo allez babwaka soki okoma soki na Nigeria babwaki soki Rwanda tu se retrouver na Congo olovanda nye alungo saka na Weranson na koyana masina na quartier 3 ite yakanda oza petit nanga oye boulot sika yango to saka bino boye baka place ni be mission ni boleka soko za na maîtrise à TVT ko la TVT awa les paroles s'envolent, les vidéos restent. Awa. Tu reçois la vidéo non. Oh ngai. Nzambe amvutu ma famille ngai te. Yo. Tango loba ki ngoi ba. Comment ko sona za ina quit. Quit ni yoza gino. Donc Weranson na jibe pemna basa ba masa na yote. Ba ma masa no te baba papa. Ken pela lokola tinda bino mabe. O mo azeka ken pela salisi. Alongusi kisinjoka la team wata. Nemo. Boke na émission ne pona nini biso to ngana le kana émission ken pelate poto ebinga te ndeba sangani musique siliko papa bongo lelo actualité nini eza leti biso na YouTube na minute to vivre nini wenge toi ozo comprendre ken piana tika biloko osala talabana na yo avant sala makamana talabana no ozi photo bana na mwasi no otali avant finga wera avant finga jibe bazaba masa na yote soki lokwa yo saka 12 omona ke oyekola 12 oche mutu na katikati afinga ka wera etali yo menace oyo zwi yo poko yo senga sous pardon et puis ba pardon nga na obo yango yala kwa pardon moi moi mo auto publier mutakala azo senga ba tu pardon yo na sake va dormir dans la chambre dit général Kasongo maman mitakala faut la Congo il faut kanga batu ba publier maman mitakala on peut pas vivre dans un pays mutakalisé comme ça. Bozoli nga bo fingisa ba konjo bazalelo a commencer par lui-même béton. Sikoyo Jericho Betos qui parle. Joe Biden de la presse. Na bisi ba Poutine nyonso bokeba oh Joe Biden. Ken piana Zonganchik. Ken piana Zonganchik tanga journalisme. Tanga présentation et émission au sala annonce chapeau développement et puis au kiti na conclusion tanga journalisme parce que ngata on a tiré cahier de charge dans 2001 aza vivant on a qui bambichine toi je te salue mon papa na tiré cahier de charge nangai devant Kabe ya Pindi Passi grand prêtre devant Kabe ya Pindi Passi en 2001. Après bah Charlie Prince bah yoko yana bah 2004 so yo mona ngana internet yo taba gérer ba taba internet yo on va na semanda na so mona na tanga ate eza circonstance à vite on se retrouve ce qu'on a internet mais to za lokola ba keni pianate to za lokola ba yoroboté to za lokola ba lité ya kandate ça fait au moins 11 ans depuis na banda musalo batu ba traitanga belé gérard finga batu ata sous cette carte na interpellant ate. Parce que je sais comment parler. Je pèse mes mots. Ngana za babano amike mike boyelo bilobi ato ba CVCB ba ledi ken pela nenga za na postulate akena makala kisinjo akena makala ngana kena makala tena postulate ba na Kongo ba fotenga CV za bien héritier zongi sibino chic tala ken pela zonga classe zonga chic otanga lisusu poye ba mama sa musalango tala lité ya kanda Chik est en retard. Zongan Chik et on s'en bien balassima so ye on s'en ba comédie no ba théâtre no mais keba yango lo ba n'importe quoi pour na grand prêtre Boubou Yondela après comment on senga pardon boye ba kamambolo ba na TV wera JB baza ba patron baza ba ami ba président de la République car yo lité akano zo na TV olo ba sotiche on s'attendre na nini. Moi, banzoi bataki yo kana téléphone ba commentaire banzoi bataki yo osengi pardon ko molela yo za makasi na kolela elo ne sala bino bongo et puis lité ya kanda oza parmi bato yo mama ni mama Olive Lembe Kabila a sepela kana ye bino ba ndoki beni na
Muto bonga sepelaka na yo na makamne bela bengisaka yo. Mais sois crédible. Zala bien. Mais bozo vanda pembe na batu minene, mais on dirait envoûtement ya kota tata na ya mama ekanga bino. Tala. Batu nyonso to boza ba grand prêtre, ba sénateur, bata ba mbongo. Bo benga na ba entourage na bino ya mabe. Ba journaliste ya mabe, ba Kenny pia na benga na ye. Asa pembe noté. Lité ya kanda bo bengani parce que so ba bêtise na TV wenge ba masa nete. Pardon na pe. To boyango. Ato bengi mama Sylvie Mampata toko pardonner au té. On manquait respect na Weranson na jibe. Bino bola na vie na biso na Verambo. Verambo ba délire ne yango wana. Aotika yoyo ke makala abendani. Elobi ata ndeko nanga. Oh. Mais bino bola na vie wana, vie na bambongo na ye, ba petio pe ba petit na ye. Weranson za petit ya Koffi Olomide. Yo siko malanda moko boye, yaka moko boye. Oye. Keba. Na yako kebisa su mwana ba bengi na kombo Nyamakor. Nyamakor, talanga bien. Ah, quartier la terre, ba modogo. Yaba Sam Chintu, quartier la terre, yaba Babendonga Sokoro. Bazwa baburo pe la bazwa porte-parole le roi Nyamakor. Ah, quartier la terre baby. Ah, quartier la terre ba Gibson, quartier la terre baby. Porte-parole le roi Nyamakor. Porte-parole le roi Nyamakor. Porte-parole il y a quartier la terre. Orchestre ça a 20 albums, plus de 20 albums. Moi pour moi, Koffi Olomide, il est après Taboulaye Rochero. T'as la valeur hein, mais vieux. Entourage Nino. Entourage moi balu que le problème. Pas ba tu balu ba que vieux tinda rabango. Ouais rason a petit na oza pareil exaucé dit. Babilo ko na so ba petit na ba sala ngo fe ko linga ngo ti. Nyamakor. Ba mema au Dubaï, on le dit ouais rason. Muta mema au Dubaï té. Journaliste ngana yo to se ngana na moto a 3000 ba ndona so ba ida. Ba to na se ngana na. O mama ngana beto na répétition ka bossé. Yango. Vidéo le circulaire Nyamakor ngana beto na répétition ka bossé. Ni tete ka bossa pekisa ngate. Mais ngana beta yo. Parce que bo ye ko bebisa la biso musala kopo yo. Bo bebisa ngo. Nyamakor, ouais la soka futa $100 mbala moko. Ba moi otu etika la futa ote. La qui sa papier au signé na wera. Tu es engagé. Oui mambo ba wa ndokia. Wa ba bala mo ba kanga ba kindoki na bumwana, bo ela biso na musalo. Tango ba ke wera son afuta yote. Là ça siko papier yo, ela ça ki oza engagé na maison mais. Et a pas si pour na bino, au finga faliawa. Fala 500 pardon papa kufa va na tanga bien té. Batuna otanga journalisme na tanga te papa kufa moi na continuer classe ezate tala niveau soko zolinga vera moi me mona poto ngam na bebisa makambo wana vera mo zela vie ve Koffi Olomide quoi d'accord man pour même Nyamakor na poto il faut kanisa presse ba kaline ya uto kima na poto masa so killer kanisa ne ba kimio na poto malgré eza batu basolo ba keza mbongo na yote eza il fallait bo kende ba exposition na ba na académie de Beaux-Arts au choisir des journalistes ba kimio na poto kanisa bango ne ba kimio na poto so memi Nyamakor na poto ah Verambo c'est que quartier la tonga na yebi eza yango te quartier la tonga na yebi eza yango te papa na bango aleki papa na biso na valeur Weranson na jibe mambasali na mboko yo orchestre moko te ba vie ba beta na bango ba vie franco ba beta mais batu ba yaki ko kabola Congo za Weranson na jibe concert le plus long du pays du monde concert ya Fikine bakatango na 14h donc est-ce que la preuve palpable orchestre nini o ba okumisa ba papa na bino na esala makama bongo fara Fara boy Fikine ba soda fallait ba ya ba kabola bango concert 4 na 14h na tuni est-ce que orchestre ni ne salango na bige ba bela na salaka te mais franco na moi ba suka na salaka parce que na appelle na lingwele bo betela nga histoire ya musique mboko te so yebisa ngai orchestre ni ne salama mu jibe na wera basala ba kabola famille boyebi ke père mo basala kuna za mutawera
père moi azala côté ya mutu ajibe bayokanaka te mais bavanda na quartier moko orchestre nini esalamaka mbwana jeunesse ekabwana et puis wenge epesa bato cope bajeune ebele bakenda mikili bajeune ebele babala bajeune ebele bazwa stabilité kaka na cope wana ya kokabwana wera na jibe tala alite ya kanda yo ken piana bozonga nchiki Eritia sisi na matete ya tozo benda deep kala mingi te na siège wana na avenue Victoire wana ko inda mabe to sepela avec ba champagne et puis yo mutozo lo ba ko libérer kaka héritier ngaku na olinga maloba na makasi ba ko libérer kaka akozwa na ye kaka ba ko libérer kaka po aza star te po aza mayele. Omoni mutu solo ba français na TV batalaka oya lokoti na balabala je suis tié elle est na mutu avandi na koli nango eyebanaka Eritia côté ba mise belé lelo à part classe côté ba cours le ba français ya ko s'exprimer bien na ba ya na ye oh si on y ça ba eso se Eritia ti bo ba ka fana papa ba eso se ba lingala papa Eritia kozwa menga siko nazolinga tazwa 70 nazolinga zwa 50 po biso bata ba 50 tosepelaka makasi so pe bokolo ba libérer eza problème ite po congolais musano yango wana siko après Eritia soka su diplôme ngai moko muna banda nazongi nchik kieli mpia nazongi nchik wana no biso ba kieli mpia tozongi nchik lité ya kana tozongi classe après na ba musicien agence de voyage so aux États-Unis faut zonga nchiki na ba papa na bino pe bazonga nchiki Kisinjora yaka noa vanda yo zolo bake yo mto bimisi na olika mangolo bake Kisinjora loba ebele po na batu voyage à malaba memaka eza Rwanda voyage à malonga ba memaka Kisinjora eza Rwanda et puis soko ke no kuta na obi mo kufa to perda yo ozo beza mabela Rwanda opesa ba kombata kanda yango mo itango kenaka ba boya kokota Château Rouge Kisinjora wata memi yo poto nini Espagne ok mona stade o Cristiano longola botine et puis mo gangi El Capo Cristiano famille no ba bakisa ta monga passeport mama kunutu na bino bakisa ta mbongo ya immigration Héritier Watanabe mutasala kiango po ayokela ki ma bi mo mwa ko kufa abani makambo kala te apola bambuna asala ba promotion ba album etekama ba fouter na monnaie de singe asalela soi-disant bozolo ba papa na bango na l'équipe papa ya Héritier Watanabe asalela bango ba promotion ba salela e nini mais Héritier Watanabe toto ya tembe 007 amema Kisinjora na mikili ozomona ke bino ba Kisinjora boko pesa batu mitema mabeba sa su batu te après ozoba ke papa na biso yo soki omaki Kisinjora so bela ezaki na mboko lelo mokoma porte parole bela po yo oleka ba orchestre nyonso ba pesa mutuka te premier mutuka ozwa na vie Sony Echo mo personnam azo pesa on a clé ozo lela oloba anga na moni pasi falo tangaka na moni pasi na intel yeba tala sima esiko to uti po yeba o nini ozali na Latimi Wata to ana posa mutu te Latimi Wata ta journaliste olobela Latimi Wata leti ngayo ba spiritas ba fan ya Héritier nem ba tininga na lobaka ba tininga na finga ba tuté ba tininga na lobake gombe na gombe zo beta madebo featuring ready ya Miss na Héritier Watanabe na zo le lanzembo wana mabe ezo beta papa bino bozo mona te on a sabino que chaque émission bo mona bafle oyo ba leader bolo bakana lelo est-ce que ba beta awa ko ça sote ko abeta banzemba kala te lelo Héritier lelo muto défendre wengi papa Chirabi Héritier m'embrasse na ko lingete ndenge nini ayambaka ngai mwana botosi tala bano ba manka ba papa na bango di
bozana bilakeli mabedi Ken Piana Lité ya kanda botelema bokende mais oza premier soin Ken Piana zonga chiki ozana déontologie te éthique te ya journalisme et puis ngai na oto ba journaliste te toza ba chroniqueur ba présentateur et puis mingi oyo sala la pena atakutu batu basala la bango mabe ya yo sala mabe voyage est-ce que balobaka voyage ona na français mabe mozo mekana yo na wera voyage jibo otambo nango pasteur mo ba okeli o mawa Emmanuel Dodi je te salue mon ton nzambe a okeli o mawa akabeli o jeep on est là malonga te ba kango lobi o luko te ka jeep ko mi supieto wera muninga note jiba muninga note Lité ya kanda ko ben héritier te émission suka yango ko meka ko ben héritier te senglo pardon pa wera ko meka te petit na ngai bino boyana ba kopo boyana ba vitesse mo ezanga mutu na makolo tango mankaki wera kuna héritier azalaki te ko benga héritier te senglo pardon pa wera te senga ba fana wera pardon senga bato ozokisa imité ma pardon ko benga héritier te na makamona te etaliete lokola ke na mvutuma Ken Piana na mbuta dikaso yepo comme ça ngai otala bana note obetela biso ba position de tir ozaki musicien mais lelo koma na yo okoma musala mona ngai to yamba yo eza nini mbuta dikaso bino so bolanda Ken Piana problème ezaka nini nena kota prison alinga bato pe ba tout autour ne ba kota prison et soit ka effort alinga ne bakanga bakanga pe bino Lité ya kanda ne bakanga première fois pas nengo ofingaki grand prêtre Bubu Yondela nenga azolinga bakanga sous deuxième fois na makala kozala yo moko na mir na makala kozala yo moko papa tika kokota makambu ya wenge bokoti sangana ndaku ya Fali Poupa longola bano surtout baza pembeno ba finga wenge c'est Jerry qui parle naza mwana bandal te chez biso na mbinza na cité des anciens combattants numéro 82 pa ba ya Sam Chintu boye pa ba modogo barambwa boye mais na boka ngunda na bandal depuis 1990 donc masolo pe bandal na obetango alors Fali Poupa longola ba impolino surtout baza pembeno ba lukelo makamna ba veno wenge c'est ça un bon chef au sala bongo. Comment tu oses permettre à tout le monde de critiquer Weranson au Bazarana yo? Ba critiquer JB au Bazarana. Tala les gens na internet parce que JB puis na guerre na Fali Poupa. Est-ce que ça là? JB ben na sa guerre na Fali. OK, Fali en soi, alors bana JB le côté, JB en soi alors bana Fali le côté. Mais ce sont des malanda ba mikala ne ba luka ba problème. Bato ba kraka catch. Bato yo ba kraka soki nini wa ya o bandali ya jibe na wera baza ba prêtre ya kosakana te donc Fali Poupa ngola entourage wana obi biso to bande ko sepena entourage ya Fali makasi tozo betela ngo maboko eza entourage mo kitoko boloba soit disant boloba ke faire il est mal entouré. Mais erreur oyo entourage a Fali basali botika ngana lo bango lelo ya ko attaquer Emelia obitika ngati lelo na ndima so entourage a Fali te OK ça entourage a batama yele mais basala erreur mo ya ko attaquer mutu mo za faible ole ba attaquer ba innocent bazawa basala polémique makasi na Fali c'est léo tout le temps na télévision ko critiquer Fali bo attaquer te mais boteka Emelia wana so pona nini bo tante wenge bo basoki bana wenge ba ndenge nini bana wenge bazaka na Facebook te wera na jibe ba fanatique à Facebook te ba personne humain boye physique ba mona naka bino lelo ba fanatique na bino baza ba fanatique ba Facebook ba mona naka te eloko ba pasteur musu baza ba pasteur en ligne bandimina kana Facebook bandimina YouTube église boza na ngote boza ne mona bango tala mona mai kobuka na te émission tour de contrôle et sili soki na silisi bokene siko ko polémiquer est-ce que makam na lobi on a kosi Lité ya kanda tika ko benga héritier
héritier la makambazo raisonner orchestre des États-Unis après États-Unis to kende Turquie héritier la makambazo ça les belé équipé la team Wata équipé foyer na équipé makamnae tika obenga wera nani héritier osengelo pardon pas wera j'espère que qui soko yé lisusu na koya Jibem Piana na wera son baba prêtre mutu moko ta leki bango na mboko na makambasala ata papa Luambo soko kele pa na tombo ya Luambo makiadi o chepe na boye papa Luambo banani basala makama minene na mboko ya Paris alors ba jibe na wera ata papa mbakuta kokama so ba che micro boye yo zala wala ba prêtre nyamakor Lukanzela poto bien le rôle qui veut confirmer marabatu poto et puis venanga rambo zwa vidéo au bombango soko me minya makor na poto ki man avion kan avion na otbetika mi boyo yo za no place ba bourgeois bazalaka mais place à kozala sorte na ba bureau note mais ce gars ba mega on bête ta miss mu keboy a oli mon avion alors qui mon avion même na habité na pilote à lukae donc on me met poto te vie batu balobela ko base belé o basa danger ata Kenya alors kima ponenga zawana à part Dubaï o ko biko ignorer awera sona kena voyager complexé émission tour de contrôle sili tolobela bino ba sujet ya partialité à Kanda Keba pardon to boyango tika rite kimia alors Kisinjora réponse na ezali la kisanga papier boye place ba komi Kisinjora za engagé na quartier la terre ba wanga na yot ba faire voyager batu awa babi asaka na quartier la tête obosa ni lisusu mutalongisa ba bendonga shoko na quartier la tête sana nesa yot osale miso bi famille mo bato vandi ba chengai molobeli na kelolo ba bendongo longwe quartier la terre yot talangana na ba pièce ça sona bina beta munduki makamozika Kisinjora c'est respecté okenda poto na ndoto mais mutu yako kokisango bla kibomoto boza héritier watanabi et puis poto ma sécurité Espagne même si po bimaki bokutani na ba grand prêtre kuna papa mama problème ni pas maman problème ni problème ni pour nga na fan héritier nga na porte parole héritier te nga na fan révolté na siliki na mon héritier ça mama be na mboko fona ya kolobela nga na te ko géri wana garçon li tout na porte parole héritier te porte parole ezali Dadi Mola porte parole ezali Masana ngai Francis Dibaya nga nazali spiritas donc fan penana yende koloba na siliki na koloba l'héritier voilà to kutali na répétition je crois bien il y a lelo to kenda répétition lelo na vendi stade wana na misinga fulibo mona toujours libanda répétition héritier watanabi répétition obig héritier alala bourgeoisie asa la répétition bourgeoisie angunzama bourgeoisie asokola bourgeoisie répétition place ade komi muke orchestre le plus stable du Congo la team Wata azana ba musicien oko champion classement ya Bayer Cédric Mbungu na 7 Miyembe na 9 chef Mishka yemoko 10 di Masana na Chéri Spira beti 3 di tala classement azana ba musicien bazo yemba na niveau mo eloko epile bino tala Erkela moni moyeta zongi Erkela zongi la team Wata soyez les bienvenus héritier le billet moko bato belé ba finga ngai pourquoi pas ya zonga nae na bato biro bazonga siko yo fan obi sa yo héritier ko zonga c'était poani c'est ko za faux fan so ko za vrai spiritas muninga so ka kenda ka moni place akenda ba nyoko mi akufi et akufa kasi la cause écoute senga pardon na la samba afukama Erkeli oza bon chanteur tia esprit kolanda ba lo engete merci moi na pe azonga bango nyonso bakozonga
parce que les orchestres c'est le plus stable du Congo. Orchestre c'est même musicien, orchestre c'est un succès. Voilà. Émission Tour de contrôle et Sili, ils allaient émission basalango spécialement pour l'héritier Watanabe, Fanny héritier Watanabe, Jerry Kobetos 207 de la presse, Joe Biden, Keba Poutine. Poutine de la presse, Keba Joe Biden. Donc merci beaucoup Nabino Toubolana Ibiso na Malula Muzinga télévision et puis na chaîne ya yemoko héritier Watanabe na salela e. Obetika ka toto ya Tembe TV, okomona mbala moko actualité tout héritier na Watanabe ko bimela yo. Les spiritas n'a pas de bambote belé à monde entier, n'a pas de bambote na ba béret rouge n'Angola. Ba vrai fan héritier Watanabe bazaka soki la team wate comique Angola. Baza organisé na niveau moko. Na bosani te ba américain toujours n'Angola. Kala mingi te to cha micro na wenza kikolo wana di. To panza indusa di. C'est toujours héritier Watanabe. Voilà. To silisi na pesi bambote na Mireille Ilunga depuis Londres bambote belé na pesi yemoko Brinette Malula kolo chaîne oyo esika vidéo zo les gars parce que on les rappelle na toto ya Tembe TV Brinette Malula lekia Andy Malula depuis États-Unis ya nanga biso ya famille ya nanga saelanga belé botika ngana lo bafuti langa ndaku 6 mois ya confinement di cash maninga wester botika na lo ba famille bo déranger été au petit nae Nathalie Vilanga adresse à motomètre beba zibeba bambote belé et puis Francis Chiyo Moulouba cher mutayebi sanga ko ma PDT IST za $3000 di oya ko ma PD bolikolo IST. Merci beaucoup Nabino Nyonso. Émission Tour de contrôle et Sili tokuta na répétition héritier Watanabe devoir les arts bafle ken pena zonga nchiki na komina Tembe Tembe na koka mwana komina Tembe Tembe kamati biso na komina Tembe Tembe na koka mwana